Salut à tous, bienvenue dans mon vidéo. J'espère que vous êtes bien et que j'espère que vous portez bien et j'espère que ma famille nous a bien. Je te dis, ce que dans j'espère que vous êtes bien et moi je vais bien par la grâce de Dieu. Ok? Je vous manquer beaucoup, hein? I miss you guys a lot. In this channel, we talk about everything. À cette channel ici, tout ça makambu nyos, tout ça makambu, ya mariage, ya makambu sepe nango te, tokoso nango na channel oyo. In this channel, we talk about everything. Things that you don't like, things happen to in our community. This channel, we talk about everything in this channel. I say channel, on parle tout. We speak in English, we speak in Lingala, we speak in French, we speak in any language that you want to speak in, any language you feel comfortable with. In this channel, we speak it. Okay? Okay. Don't worry about my hair, I'll fix it. I'm fixing my hair. Sounds like before I fix my hair, like why don't I try to fix my hair so you guys can see? Because you guys always ask me, how do you do your hair? Or how do you do? It's just simple. I just comb my hair and I put the product. I'll show the product that I use for my hair. So I really don't use too much product for my hair. So yep. So let's pop up to this video. I think I have the product. Let me get it. I really don't have too much product that I use, but I have few of them that I use for my hair. So today we're gonna talk about things that are happening in our community. I'm telling you, let me move this thing first. We're gonna talk about things happen in our community. And look at my stomach how big it is. I ate na utulia the bumutondi kolene zande musala nde boy na lie the bumutondi ok toke na lisolo na manaro loba. Aujourd'hui tozomaka ma community et ozoleka na mboka na biso ezoleka na partout o tozokendele makambo na comprendre ngo te zana avant na banda lisolo na ngai so na bandango. I'll do my story in Lingala and I mix them in English, I mix them in French. So bear with me, okay? So I'm gonna show you what I use for my hair. Je vais montrer on a tiré pour la skin ngai. Ce que j'ai de frisé, na de ce que parce que je te dis, je nazaki naturel pour 3 ans et nazaki naturel pour combien encore? Après j'ai stoppé. Après un question naturel encore pour 3 ans encore. Parce que naturel la facilité. To be natural is not easy. La facilité et la facilité. C'est que yo non la team on a tiré ça s'appelle babenga ngo African Shea Butter yango wala oui ça la bien pe na tiré pe oh c'est vraiment très bien na tiré ngo pe et na tiré pe oh on a utilisé encore mukolo parce que na on souvent on a na target on utilise encore mukolo pe j'utilise aussi ça c'est olive miracle. Miracle, ce qui miracle. Les miracle olive, miracle. Pardon, je pense que des fois c'est la raison bien. Je pense qu'en anglais c'est bien. Yangoy. Bon talent. Bon moyen. Et c'est ça, c'est living condition. C'est très bien. C'est bien parce que ça ce qui n'a moi pète, tu vois, et ça c'est dans moi bien. Après j'utilise aussi ça aussi, c'est organique et c'est organic castor oil, c'est ça c'est bien aussi. Ça pour la nuance, ça pour la c'est quoi. Eza pour na sous-sel, eza pour na ici aussi na bosa comme on peut en combini soka na lingala na bosa ni baza pe na op na pe pour na suki et oui so ok
tokosolola lelo tokosolola baninga tokosolola lelo bachi ekobeta lelo to bolanda ngai tokenda masolo. Pourquoi pas aimer, pourquoi pas partager ces vidéos, pourquoi pas pour nani te bo partager pour nani te bo boyeba vous avez gentil tout le banane pour nani bo partager te bo commander pété tout le banane ok tokobeta masolo encore peu non ça pe suki na nga ope ok vous avez suki na ya passer c'est pas facile avant quand je te pêche je disais là c'est comme là ça bien après attendre on a bien c'est comme là na bien so na kati yango esusu mutuna ngeza munene esimba na ngote so na kati yango esimba na ngote so tokenda histoire na biso tokosolola ezali mpona ba mama ba papa histoire tokosolola yango wana na mpona bana na biso na bandako histoire tokosolola yango wana soki tokosolola yango ke bamama soki mwana asali mabe bapapa soki mwana asali mabe surtout dans notre communauté bacongolais africain en général tokeka na général ezaka bacongolais te en général à notre communauté bakanisaka ke so mwana asali mabe fosala nini fo beta ye so mwana asali mabe nini bakanisaka ke mwana soki koyoka mwana ezala kobeta non c'est pas ça ya bongo te koyoka mwana ezala kobeta te nesi koyoka mwana ezala kobeta non c'est pas ça. Moi comme j'étais petit je te dis osali mabe osali soki ndeni osali bambata banda kopesanga kobeta bagifre na banda kozwa je te dis que mutu nyonso aza congolais aza congolais et abotama na Congo oyeso histoire ke mwana nyonso aza congolais avanda na Congo babeta ye so babeta yo te okosi babeta yo pe babeta ye biso nyonso babeta biso nyonso basala biso be babeta biso parce que mosusu toyokaka na biso te mais koyoka na biso pe te baparent basala nini babeti biso ça arrive so noya kocorriger baparent eya bien te so mwana asali mabe s'il te plaît notize mpona lelo s'il te plaît kobetaka mwana te ata mwana asali mabe ndenge nini kocorriger mwana is like is a different way but différence eza ebele mpo mama okorriger mwana na ata mwana asali mabe différence eza ebele so mwana asali mabe lakisiki te fo beta non mai c'est la vie de l'eau c'est la vie lakisiki te so mwana asali mabe lakisiki il faut beta non parce que na comprendre te souvent babaki la Bible a dit ça la Bible nous sommes chrétiens la Bible maman papa on appelle dans ça chrétien biso nyonso oyebi babible donc c'est que oloko na yina na vie baparents so babi ke baza mabe babi ke baza na faute balinga senga jamais excuse ke désolé pardon nga tika omona yango te mona parent excuse omona osala soki ndenge nini osalaki likambo mais yo mwana oza na raison parent pas ayobaki excuse moi mwana ezalaka te naokango te peut-être eza na poto parce que mes mentalités changé et tout ça là mais na Congo na Kinshasa osali oza na raison parent asengo excuse lakisaka ye so parent no so esanga ye soki osala eloko mabe osalaki eloko moko oyebi ke oza na raison
après parents no azana erreur ça so comment na commentaire ni ça que so parents no déjà ça déjà excusez-moi moi né excusez-moi na sala mabe limbisanga yebisanga ya to na commentaire na ye parce que ngai natika jamais komona ngo na mona ngo na ba je pense ici en Amérique mais pas au Congo, pas au Kinshasa, pas en Afrique. Mon parents excusez-moi moi na sala que mabe excusez ngai na sala mabe na sala que mabe excusez ngai na sala que mabe natika jamais comment nango jamais bien sûr mon nango boche ba commentaire na bino na se ana boye bisanga so bosu mon nango to tikaka c'est pas tout l'enfant akoyoka na kubeta non ba nyoso bayoka na kubeta te non. Je te dis que bana nyonso bayoka na kubeta te c'est pas tout l'enfant ayoka na kubeta bana nyonso bayoka na kubeta te bayoka na kubeta te eza bana nyonso te bayoka na kubeta c'est pas ça c'est pas que mwana yo bo désolé esa makelele désolé peno eza teti esa makelele pen oyo eza ya teti esa elanga makelele mwana te na osala video esa elanga makelele ya c'est pas ça tout tikaka ya bien te so omoni mwana azoyoka te ezala mieux obendi ye omoni osambeli ye otali mponi mwana oyoka te oloni na kosala ke mwana ngai yoka eza te kopeta ke bambata esi ke mwana akoyoka papa bambata non apisi mpe nalinga te ntango balobaki sobeti mwana te nini oyo eza nde akoyokela o te aozala te ti nayebi so bongo nani soki sobeti mwana te aozala nini aoyokela o te aozala te ti te bamaintenite na yoka non c'est pas ça bongo te eza bana nyonso te c'est pas tout l'enfant so obeti te aoyokela o te non naloba bongo euta wapi so bako Dieu l'a dit comme ça totika makambo wana ko tozalaka mpe bato bamama bapapa s'il te plaît tozalaka mpe bato totika makambo wana totika parce que obeti mwana na obeti après on ozwani mais so ovandisi mwana na yo tako bomesa nkutu pema so ovandisi mwana na yo ovandisi na ye mama na mama eza mama na mama te mama na mwana na mama na mwana na papa na mwana ovandisi ye osololi osololi obini mwana ndo azalaka te osololi na ye oyebisi mponi ozosala boye oloo nini ezalaka boye eza teki mwana asali boye mbata totikaka ko ya gentil te ce n'est pas gentil eza teki parce que tolanda bibindele parce que babindele beta bana obango te non ce n'est pas ça on voit in the 21st century makambo change toza 21e siècle toza makambo atango akala te makambo déjà changé ma mentalité ekomi changer tochangeaka peti pardon nazosenga bino ya tochanger s'il te plaît tochanger parce que obeta mwana oyo boma mwana opamba wa lokola histoire naoka ona uchi oyoka soki vraiment babeti mwana pardon bavideo mosusu naotongo na YouTube naotongo na mai ya miso azobeta mwana kaka so mwana kaka soki atindaki mwana ye soki mwana boye kolamba ye apesi mwana mbata atongo obeti ye wana siko yesa ngai obeti ye na nsima omeme na hôpital odepase bambongo odepase batano ya kobeta ye wana mwana ngo vraiment eza na sens soki ovandisi mwana na ye wana osololi na ye okasi mwana oyokolo te aoyokela yo mwana obimisaki omaki 9 mwana libumu aoyokela yo bamama bapapa akoyokela yo totikaka ko s'il te plaît totikaka wana parti wana na nga na loba wana